tozo leko ta papie elenga Congo Glody dia siga la mignonne hey la mignonne Tracy Mbelenga pro Mazolela Tracy Mbelenga Mazolela Tracy Mbelenga pro Lokola Dawidi Lokola ici va pété de ma capacité na biso liboso na yo mo santu Tukusa liboso ngwene na yo Liko tombo la kombo na yo Osali mo santu mo santu mo santu
ferme dans ton intégrité. Mon Didier est mère. Mais l'homme lui répondit: tu parles comme une femme insensée. Quoi? Nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevrions pas aussi le mal. En tout cela, l'homme ne pécha point par ses lèvres. Nani oyo azolo banayo finga kombo nzambe. Kwa moni pase zo ingela na bomo inayo. Sika na ibi solo komoko. Ata kompasi, ata kolela, ata minyoko. Ezo tungisa bomo inayo. Eza na nzambe moko. Oyo sale laka, osi sakrifia ka pona tina na ye. Ako tele mamuta suka, aza na bomo yi.
de l'intégrité. Maudit Dieu de mère. Mais l'homme lui répondit: tu parles comme une femme insensée. Moi, nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevrions pas aussi le mal. En tout cela, l'homme ne pécha point par ses lèvres. Nani oyo azolo banayo finga kombo nzambe. Kwa moni passe zo ingela na bomo yo. Sika na biso loko moko. Ata komo passe, ata kolela, ata minyoko. Ezo tumisa bomo ina yo. Eza na nzambe moko. Oyo sali laka. Osi sakifia ka pona tina na ye. Ako teli mamuta suka. Aza na bomo yo. Oh,
semaine à bissau koufi à tiki bissau y a un souci de zanoya ma casse à bella qui à belle bé ma casse à ou mêle bétamine à malade mais nzamba c'est pédia zoa moli monaye à pé malakimia soukina wa merci tous allez coulou tout n'a l'air qui n'a ma vie ngane mwana ntsuka na bango liloba na lobi viki aye bande to sakaka lisanga toujours to koki ko kabwana te to kuniwe bokilo na biso bien abela ki ming abeli ming ya ye bi maladi ya ye loba suka bazala ka bien nzamba pambula ye vraiment na le ki na ye bazala bien nzamba pambula bango penza liloba suka na pesi ye a pambula makaka ebele nana liloba musu tena ko pesa na mon amen. Merci. Bonjour maman. Bonjour yaya. Ceci la zale qui n'a penza, la zale qui n'a pas. Toko li na eto tangi na ye, to si si va classe. Ti nande to bali, kinde kwe za la kaka. A bwa ka nga tenga pe na bwa ka ete. To kontina o za kinde. Papa Beli Makasi, malade ya papa bani nona, bana 1998. Ti lelo a bela la kaka. Na sukawa aye okoma na maladi ya barin etungi si Cécile mingi Cécile parce qu'elle ko boya mbali na ete batunyo so moni awa to to bona tande ngo lo bate jamais bazai ko tala e so to sa ni ngo so papa fiki mukati na ki so so na na ni pina foto na mi ke to ya to so ba image to lo bisa e ba ne ngo na e to ko to chope mi ko ko e to so ka mula ba pasi ko li lo bani no ko lo bani tsa ya manje ke ti ko ni ba papa fiki ko li lo ba ko na yo ko lo bani Niloba na kokolo ba tozaka na mawa mawa makasi puisque Jacques azalaki mobali na biso to mesana ki na ye mingi na pasi na ye to kima ki epete aboko libana na pasi Cécile mtazali kozwa ba charge no so bana wana bana oyo banda bazabike papa na bango azwa malade ti nandenge papa na bango okufa lelo eza pasi eza pasi so ki pasi nyo suba linga mbala maone nenge sesila lingi mbali na ye eko zale sengo mingi eko zala ndakisa eko zala ndakisa makasi Nazali pe moko kati na libota ngai mama leki Clotilde tovandi na kimbimbi na bakoko mbenza yango nazoloba na efodi na eminence ke bazala na kimia pasi wana ya kokabwana papa yango moni tovandi na mawa oyo azwi nango vraiment tant ya maladi oyo to yebikaka ndenge abelaka akomaka na ye malamu me ya moma oyo penza atiki biso na pasi shok ya makasi tookoka te tozoyoka pasi alors nzambe abatela bango mpe bato bazawa te ntango bazozwa image oyo nzambe azala na bango kaka tokosenga kaka papa viki soki azali pembeni moko na bana abatelela biso bana wana malamu mpo bazwi shok ya makasi mpo baza bango moko kuna abatela bango kaka malamu eloko na kosenga pai na ye e ngai azali mwana papa Jacques nazali mwana oyo mama mamia simbaka na bateme nawuti na bango bana ya bougenese na bango ndenge babalanaki na nouveau mari na bango ntina juska lelo asunganga mpe ebele afutelanga baklasse apesanga batransport asombelanga bakaye asombelanga badaasunganga ebele
Tracing Belenga, bro. Mazolo, Tracing Belenga, Mazolo.